Shalom, shalom, peuple de Dieu, to betele nzambe maboko makasi. Nzambe alola pambola biso, nzambe alola zala azama lamu pona bolingo pe grâce wasaleli biso na prière na biso ya tak ya mukolo ya lelo. Nzambe pambola bino, nzambe alola batela bino, nzambe miracle zala na bino. Mukolo ya lelo, nzambe alola aza au rendez-vous na prière na biso ya attaque ya mokolo lelo. Nzamba pambola bino bana Londres, nzamba pambola bino bana Paris, bana nzamba pambola bino bana Belgique, nzamba pambola bino bataka na batakanti ya États-Unis, Canada, nzamba lola pambola bino pe kuna na mboka ya Afrique du Sud, nzamba pambola bino na Suisse, nzamba pambola bino kuna na Allemagne, nzamba pambola bino na Angola, nzamba pambola bino awa na mboka na biso ya RDC na ville province na biso ya mboka na biso ya Kinshasa au nzamba pambola bino partout sika boza oyo bozola na biso na ba prière bien-aimé bokota prière ya midi ya lelo eza prière ya moto pe prière ya feu bato bako bika ba feu ya prière ya mokola lelo bato bako mona loboko ya nzambe na prière na biso ya take ya mokola lelo. Tozo kwa take na bato bazo kwa take. Tozo kwa baby sa bato nyo bazo linga ba baby sa vina biso. Biso tozo kwa baby sa bangono wa prier. Tozo kwa take bangono wa prier. Tozo kwa detui bangono wa prier. Tozo kwa take bangono wa prier. Ma prier ne eza solution. Prier eza li eloko mboko ya motuya. Nzamba pambola le visionnaire ya prier d'attaque. Papa na biso Michel Kuchu. Nzamba lola pambola ye esika zali. Bien aimé, toza na prière ya tak ya mukola lelo, vraiment bokota bo aimé bo commenter prière la lelo, toza la ebele, bokoza la béni, awa toza li na votre humble serviteur, pasteur Papi Louis Ndula, nzamba pambola bino esika bozali, benga partager na 10 personnes, na 20 personnes, aimé prière, partager yango, nzamba lola kozanga te, ko pambola biso. Ma sœur, mon frère, yom toza na problème, yako luka nzambe. Yom toza na makambo zo simbate, yako to luka nzambe. Nzambe ya lola, nzambe alliance, ya papa Michel Kuchu, ako zangate, ko pambola yo. Tozo lobela, tem na biso, toza na 4 jours. Tozo lobela ngo na poku an église, tozo lobela ngo pena, pa pre na biso ya tat. Nzambe lola, ako zangate ko pambola. Tozo lobela ngo na tongo, tozo lobela ngo na midi, tozo lobela ngo na 22h, tolo bela ngo ya poko na église. Tolo bela thème na biso zali réveille toi. Réveille spirituel. Réveille ot réveille tolo bela awa. Eza réveille ya bomotote. Réveille tolo bela awa, eza réveille ya musulité. Eza na réveille spirituel. Bana na nzambe bele bazoye bate. Bana na nzambe bele bazala makambo na bango eza kolala. Makambo molimo ezala ki akolala. Ozala ki mwasi ya losambo. Paravan. Obana ki kotia kartye mal alez. Obana ki kola musabatu na kartye na ba priye na yo. Na ba 0h. Na ba 1h. Na ba 2h. Na ba 3h. Obana ki ganga siko yo. Molile kote su nengeni na vina yo. Ozu ko osu ko sambe la te. Awa nzamba yeko revele biso. Ayebisi visionnaire na biso. Papa Michel Kuchu. Tout le bela makambo. Réveille toi. Réveille spirituel. Bana nzambe bele balali. Bana nzambe bele bazo ye bate. Bazo kende wapi. Bazo sala makakuni. Ozui kilo na rosambe la. Ozui kilo makambo. E bele lali na vina yo. Ozala ki mwase lo sambo. Ozala ki mwase lo sambo. Ozala ki mwase soko bandi ko sambe la kartye za malalese. Mais le loup a donc passé pile puisque mon lit est côté faiblesse côté dans notre dans la vie nayo na vie à kati ya donc muta kati a komi ko lala tango ba komi ko tango mon ba komi ko lali sa muta kati ba koti si bolembu na kati nayo ba koti pongi na vie nayo ozuko ko suko sambe la te ozuko ko suko luka nzambe te yeba ke ofongoli porte pour bandoki ba kota ba yiba vie ba yiba yo. Yaya, soukou lam ki akon la mouka, pou mouta pambo la ma, pou mouta pambo la ma, na fizikman e bandaka nan denga spiritualite.
soki spiritualité na yo eza ya kolamuka, yaya ya moi makambo ko simba, soki spiritualité na yo eza ya kolamuka, vie na yo esika no tokobeta porte e ko fongolela na yo, soki spiritualité na yo eza ya kolamuka, makambo no sio ko luka yaya e ko salemela yo, soki spiritualité na yo eza ya kolamuka, yaya makambo nyoso o eza laki na pasi. Soki spiritualité na yo eza kolamuka, eza na réveil. Eya bakoyiba yo mwana te, bakoyiba yo musala te, bakoyiba yo lipamboli na yo te. Puisque na kata spiritualité na yo eza kolamuka. Bana na Nzambe bele baza kolala. Bana na Nzambe bele yo Bible zolo ba. Bible lobi na mukanga na Galate. Paul azoye bisaba bandeko ya Galate. Alobi bino ya Galate, bino ya Galate. Nani mutaloki bino? Bobandaki na molimo. Bobani ko suka na nzoto ndenge nini? Sabe ni tango bandaki na molimo ko suka na nzoto. Yeba ke molile koti, molembwe koti. Bato bandaki na moto, bato bandaki ko sambea, bato bandaki ko luka Nzambe. Malade tango ezo ya, ezo kuta guérison na ndaku na yo. Yeba ke spiritualité la ko lamuka. Moye malade atendre nzoto na yo ezate. Moye pauvreté ela na nzoto na yo ezate. Puisque tango pauvreté zo ya. Sobe kuti spiritualité ko lamuka na vie na yo. Yeba ke ekokota te ko simba te. Nzambe pambola mutu moko. Nzambe pambola mama moko. Yaya lamuka na pongi. Lamuka na vie spirituelle na yo ezala ko lamuka. Soko lamuki yaya makambe ko simba. Muta ko tusha yo azate. Ata bandoka ya fami bako simba yo te. Bako ka yo te. Puisque na kate spiritualité na yo makambo ezaya ko lamuka. Ba sensation ezala maka. Soki moto aza kolamuka na kati ya spiritualité na ye, yeba ke ata mabezo ya okomona nzoto na yo eko sentir ke mabezo ya. Soki mabezo ya famille yo na lokolo za kolamuka na kati ya spiritualité, okoyeba ke mabe moko ezo ya. Ya Nzambe tobeti Nzambe ko makasi. Totangi rapidement na mokanda na Ephésiens. Ephésiens chapitre 5 verset 14. Bible le Bible. C'est pour cela. Il dit, réveille-toi. Toi qui dors. Élève-toi d'entre les morts. Et Christ t'éclairera. Batoulo ba awa mukanda na Ephésiens. Référence à la Bible, c'est mukanda na Ephésiens chapitre 5 verset 14. Awa Yesu azolo bona batoulo boye. Albina peuple Ephésiens. Bola muka. Bola muka yo muto lali. Alors c'est pour cela. Il dit, réveille-toi, toi qui dors. Relève-toi d'entre les morts. Yaya, batoulo bana muto lali. Balobi la muka yo muto lali. Balobi la muka yo muto zana pongi. La muka yo muto makamba yo simbate. La muka yo muto baba banjeleza ukangama. La muka Bible lobi na seba lobi relève toi na seba kola mukasa nini telema batebela lala akwe na ikobo alala akwe na moyibi alala akwe na kolula alala muta kola mukasa mungu donc spiritualité na yo physiquement eza ya kolala po muta palpe makambo na tanzoto yaya il faut muta wana aza na ndenga spiritualité aza la na réveil spirituel. Soko dans la réveil spirituel yaya makambe ko simba. Soko dans la réveil spirituel yaya banjele ko zala ko fongoma. Soko dans la réveil spirituel yaya ata mobale abimeli yo okoyeba ke mobale yo ata mobale mabe ezala batu mususu obala ozala ka mwasa lo sambo ozala ka mobale lo sambo me depo bala fi wana depo koma na fi wana alani sa spiritualité na yo pongi. Ba sensation prière ça la gâté. Et boma na ba sensation prière nzoto na yo. O lala de po lala. Ah on va dire le verbe sur Ephésiens 5 14. C'est pour cela. Il dit réveille-toi. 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 Yo muto za ko lala la muka. Spiritualité na yo zo simba te la muka. Lukanzambe ba prier, Lukanzambe ba sacrifice, Lukanzambe na ba dimension wayo
Ewe ko même réveil sous la vie na yo. Ndamba de bisa bisa yo mutolali. Ozala ki chaque 5h. Ozola na prière d'attaque. Ozala ki chaque 12h. Ozola na prière d'attaque. Ozala ki chaque 22h. Ozola na prière d'attaque. Ozola na ba prière. Mais lelo. Molimo wana kenda wapi? Balali so pongi na bandoki. Bandoki bazoli ngaba profiter bo mayo. Pumba bondo kaza mutu ya ya. Pumba tendre vina yo. Pumuta simba vina yo. Ya ya ba yanga liboso balali saka mutu pongi ya molimo. Balongoli yo degu ya prière. Balongoli yo posa lo sambo. Balongoli yo posa ko lukanzambe. Balongoli donc ba yanga na ba bomina la spiritualité. Soko moni muta ba spiritualité na yango kufa. Ndokata na facilité ko simba vina yo. Ndokata na facilité ya ko simba vina yo. Mais muto ya lamuka na spiritualité. Ndokata ko simba yo te. Tango zo ya yo kuta moto na ndab. Tango zo ya yo kuta bonzambe zo perakati na yo. Tango zo ya miso ya molimo za ko fongwama. Soki ba lingiba simba mwana na yo. Ataza tata na yo. Ataza mama na yo. Ataza village. Ata batindye mission na ndaku na yo. Soki miso za kufungama. Ya yaba kusimba te. Ndamba lola fungama miso. Reveille toi. Yo muto makambe simba kite. Yo muto vispirituwa elala ki. Ya ya lamuka na priyela teke ya mida lelo. Po makambe simba na vina yo. Po makambe simba na vina yo. Pile me komante eme. Lo samba leleza na moto. Na ya kola musa yo. Tayi kola miso, matambo tolo belango panda 4 jours. Tomanda kengo lobi mardi. Tosa la 4 jours neglise. Tosa lo belabana nanzambe bala muka. Satan telemi. Satan kotiba nanzambe bolembu. Satan do tindra biso ba mvoye. Bako ko tindra yo mwasi. Ae, ba, o, satan ba, nabando kia famila satan, ba prepare mwasi moko boye. Pumba ya kwa febli. Vi spiritualité na yo. Bako tindilo mobali moko. Aye pembeni na yo. Yo kanisi oluli bote, oluli mbebo etela, oluli pembe, oluli lofaswa zali. Men joka de ba aza envoye. Aye po alali sa. Vi na yo. Ya kibo nzambi. Makambe simba te. Okoko zala. Yaya. Mokile zala makambe bele. Mokilo tozo mwona yaya. Ezana makambe bele. Bate mtu matambo na yaya. Ozo mwoni mwasi kitoko. Mwbali kitoko na nzela. Oluli ye. Mena butu alalakate. Na butu makamba mwona ka. Na butu vi spiritual. Vi na yaya yaya. Yaki mwona na nzambe. Elala balabalali sango. Basimba bayiba etwal. Bayiba libala. Bayiba mbongo. Bayiba musala. Batela ozo mwona pina. Tala batitre akademik. Azana batitre akademik. Diplôme d'état, diplôme à graduat, diplôme à licence, diplôme à doctorat. Mais, ba yiba ma yé le wana. Ba tu wakene ko sale lambo. Ya ya lambo ka na vina yo. Na midi lelo. Ba kambe ko simba. Soki mouto ko landa. Azo landa biso. Na pied d'attaque lelo. Soko zaye ko lambo ka na spiritualité. Ye ba ke. Ba ko touche yo te. Ba ko simba yo te. Ba ko koka yo te. Mote ko pela. Bango moko bako pantana. Ataba yen nzela moko. Ndaba ko panta bango. Réveille-toi. Ne feje de l'obisa biso boe. Mukanda ne feje. Ne feje de l'obisa biso. C'est pour cela. Il dit réveille-toi. Qui... Réveille-toi. Toi qui dors. Yo mutoza ko lala ya lamuka. Makamba do simba te yako ko lukanzamba. Makamba do simba te yako lukanzamba miracle. Yo muto vieza ko lala yako lukanzamba. Makamba ko simba. Bako ko tindela yo satan. Bako ko tindela yo envoye. Bako tindela yo mwasa ndoki. Bako ko tindela makamba do simba te. Yako lukanzamba miracle. Nzamba sale la yo. Makamba do yolo belango 4 jours. Na eglise do yolo belango ya chaine. Do yolo belango pena 4 eglise. Ma vie a bal nanzambe bele eza ya kolala. Ba pote fongoma. Ba pote kindoke fongoma. Ba ndoki bakuma kobeli sa upamba pamba. Ba ndoki bakuma kolale lo pamba pamba. Ma maladi nyoso oe batu wabela kana mokili. Yo kuma kobele yango. Pona nini vispi tuen la yo eza ya kolala.
simba te. Yaya, nzamba pambo ya papa nanga Michel Kutu, po yende azana ba révélation ya makambo. Abi relève-toi d'entre les morts. Tant balobi réveille-toi, balobi juste tant potinga na pongi te balobi lamuka. Lamuka makambo tambola. Lamuka makambo simba. Lamuka makambo eto sayo. Makambo la tanzoto na vie na yo. Oh makambo de simba te avec vie de prière et ko simba. Prière za lo samba moko oye bongo la kabatu. Prière za lo samba moko oye fongo la ka. Ba vie ba na za. Yaya. Et lo koné de simba te na vie na yo. Et lo koné na oyo simba te na vie na yo. Makambo ni na oyo boy bandoki ba itufe na vie na yo. Yaya, relève-toi d'entre les morts. Et dans la bateau, monsieur Yaya, Bakoufa! Bakoufa! Bandoki va vendre le bango. Et dans la bande en temps bébé, Bazo perd de ma vie, puisque Bazanano, Bamemi vie na yo, Tina liwa. Ozola la bandota au koufa. Ola la ga, Bazo la nona machette. Ozola la, Ozo tambo la mesola na boutou, Basola baganda yo. Ozola la, Ozola na boutou, Makambozo simbate. Mais, awa, Bible, et puis, tellement et si ka bakufi baza yo la buka makambe ko simba luganda me la prière luganda me la sacrifice yaya vina yo ko sala le même été okobi mana kunda njamba wala ko kango la yo yaya bakoko tinde la yo envoyer to mona ke molelo to te to tangi na mkanda la juge. Totan ali solo ya Samson. Li solo ya Samson. Samson mutu oyo ayaka ko faiblir vie na ye spiritualité. Vie na ye ba kanga ye ba boma ba koma tina niveau ya kotobole misu. Delila. Ba faiblir vie ya mwana mobali oyo. Delila oyo azalaki envoyé. Delila azalaki envoyé. Ya bandoki. Ba sali complot ba tini delila na vie ya Samson. Ba tini delila na vie ya Samson pour sa vie ya Samson sambwa. Yaya muta ko sambu sa vie na yo. Le cause la na prière. Nzamba lola boma ya va yo kufa. Ba kolonga yote. Ba kokaka yote. Miracle moko ko sale na vie na yo. Samson ba naiko prela. Samson do kwesa ba yini. Samson do beta bango de midi à minuit. Samson do azo Samson do laki terrible. Ndamba pesye puissance. Ndamba doté na spiritualité. Azo fort. Azo makasi. Azo buka bandoki. Azo kweisa bango. Azo ko détruire bango. Boutou pe moi. Mais ba sali ba plan. Ba tindile deli la pembeni. Délire à les sorcières. Délire à les sorcières. Eh, moi si nous sommes tindé la yo. Moubali nous sommes tindé la yo. Moutou nous sommes tindé la tana famille nda kuna yo. Oya do contrôler nda kuna yo. Azika na moto na midi lelo. Moto na ndambe panda ye. Donc nous sommes pèse mission. Na vina yo. Oya ko détruire vina yo. Moto landa ye. E bouka ye. Yaya, ti souka mission ya, délire la vie à Samson, et koki samaki. Yo se pene moubali, donne moubali ou naza, batindiye, entre bandokia, famina yo, ba sangani, pour va détruire yo, pour va détruire vina yo, ba lali sa yo pongi. Mais au nom de Jésus Christ de Nazareth, yo za molongi, ba koka yo te, yaya ton la mouka, pour ma kambe sima na vina biso. Tout la mouka makame si mouna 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 biso. Yaya, azu Samso. Deli a lobi moubali nangaye. Na linga kayo. Yo moubali nangaye je t'aime. Yo noza moza oza. Soki na moni ote. Na kokufa. Soki na moni ote. Talakande oza li. Oza ki toko. Moubali oza ki boye. Otambola ka ki toko. Ola taka bien. Wana maloba flatteri pa Delila. Mission na ye zala la po a ye ba makasi na ye. Et où t'as la wap? Mission n'est pas yé batte. Qui
ayi bo nzambe na ye ki spiritualité na ye evandi wapi ayi ko faiblir Samson alalise na tolo alalise mutu na mupenda mutu ya Samson alalise ngo na mupenda Delila ba moto wana miyabe ya mipende ezo kota Delila ezo kota Samson Samson bari ko dévoiler ba secret. Alibite, soko salinga boye, soko kainga suki, soko salinga boye, makasi nanga ndeza na soko kainga suki, makasi sili. Bakangi suki boye ya détruire bango. Akosha kosha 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 Delila, mukola suka. Yaya ba mema Samson na dimension moko ya bolingo. Samson a comprendre até. Ba mema yaya, mutu mutu ko preso bolingo. Yo kanisi ka preso bolingo solo. Ndoki ndenga zalaka ndoki ko peso bolingo solo ndoka ndazo linga aye ba yo lelegere ozali obika ka ndenge nini bana nzambe zosala attention ma sœur mon frère sala attention na ba camarade ozala mo pembeni na entourage na yo ozala mo pembeni ba do peso bolingo ndire ba zali na yo ndoka ndenga bazana yo te na sima na yo ba tai ba lutairo ba do baby sa yo même na ministère il faut que baba to za preuza na pembe na ministère na yo na koteka na yo na commerce na yo na ba voyage na yo il faut faire attention na ba Delila ba to batinda ba mission réveille toi lamuka na molimo ya Chokola muki na molimo oko yeba bato nyoso bazanzinga nzinga na yo chokola muki na molimo oko yeba bato nyoso bazo kwa ture fi na yo oko yeba bato nyoso ba bayake pa na yo oyela mission na bango mukola suka yaya ma sœur mon frère atakana takati na to yebisho mukola suka ba pesa Samson bolimo moko donc incroyable ba pesa Samson bolingo moko incroyable mi pende ya Delila ezo bimisa moto bolingo ba pesa de Samson mukolo wana nde mukola de a livre secret na ye na ebite soko zaka na sasi nini mwana mwaso yo aye ko découvrir Samson lobi na se ya kuita bolingo Samson lobi te force na ngai Esa la kaka soki, bokatinga suki. So katinga suki. Yaya, so katinga suki. Nde, esiga force ya suki na nga ezali. Effectivement, tango boti Samson, nzamba ebisi mama Samson, jilet na mutuwa mwana ekota te. Yaya, nzamba pekisa yo mema, tia mema benediction. Na vina yo keko, ko simba te, ko yiba te, ko bala nempote kite. Avo sale lika mutula anga nzamba. Esu kotosa Biyamba ya marandaku Mutu mbongisi na fami Batindye po yako detwi ndaku na yo Ayako bebi sa spiritualite Zake ndaku na yo Ayako bebi sa harmonie zake ndaku na yo Antre yo na mbali na yo Mutu yamba wana Bandaya ya ndaku na yo Spiritualite beba Bandaya ya ndaku na yo Libaya zaka na kimia te Akoti sa blocage, freinage, trouble na katandaku. Envoyé noso na midi lelo moto na nzambe ezo bimisa ye ezo panda ye nzambe alola longola ye pembe na yo réveille toi alobi d'entre les morts et Christ t'éclairera puisque nzambe azo linga ngengisa yo mais azo mona batu ba fini vie spirituelle na yo makambo azo simba te réveille toi ma sœur réveille toi mon frère réveille toi mama na ngai papa na ngai yo mutu azo molile azo linga kota na vie na yo po bakanga yo baboto na yo bana tala soki mutu aza ya kolala soki mutu aza ya ko na makambo ya vie spiritualité na yo eza ya kolala balaisa ngo babandoki Baza la facilité ya koyibo mwana Baza la facilité ya koboto la yo lipamboli Baza la facilité ya koyiba yo Makambo nzamba lakayo Oko benga basa la nzambe basa ba vantriye Ndo kande yo mkondo kotishi Distraction na vina yo Yo mkondo distraction na vina yo Zwe example ya basho yo Baza la kiba ndumba basho mibale
Basu mi balé bazaki bandumba. Basu bazé mami balé. Ba boti ba na mimboba. Oya boti wo pa boti. Après quelque temps, moko alali pongi makasi. Tango alali pongi makasi. Ya wo demandi tolbi ke lamuka. Moko alali pongi makasi. Tango alali pongi makasi. Moko na katikata butu. Oya zala ke veye. A marga amena ki masanga. Mais zala ke veye. Tango mwana alali mwana na yakufi. Aïe, quoi ça les change. Et ça n'a un roi. Dans mon canal, roi, je le belango. Basomi balé. Mon quoi la mouka ya yimi moana. Ya moninga zu ya koufa a changé. Bas ça les change. Tala, pendant la nuit. Bandouki basa la rabiche change. Pendant la nuit. Bandouki baya koyu la biche bana. Pendant la nuit. Bandouki baya koyu la biche ma pamboli la biche. Mais na midia le lo. Mote koprela. Oza la ko lamuka. Vina yo spiritualité. Et lamuka. Lamuka. Ba yibiye mwana pande kona ye. Pamu ningane bazakinda kumoko. Mwana ba yibiye. Eh. Ma ser mon fe. Ndeko mwasi mwabari mtola nangaye. Omwana tokuma kilo. Batao zo leksa yaya, vina yuko mikilo. Makama vina yuko simba yuko te. Okurazu yuko sambela ata 10 minute te. Yuko mtu wale yuko sambela, ine di tan. Men lelo kuma kukokosel yuko sambela ata 5 minute te. Bazo kofebili yo. Bazo linga ba kota molini bula zwa yuko rekipere yo. Mbuna butu. Bibi yuko panda la nui. Moko la muka sale muninga change ya mwana mutu nyoso ndoki nyoso nazo sakola na midia lelo oya tele mapo ayiba yule pamboli oya tele po ajia yo po abeda akucho na saba bele mote pele la ye mote akanda na zambe rate yete oko kufate oko ta serke yete cette année eza nena yo loko to yina makambo to yina 4 juro makambo yko simba na vina yo. Mutakolonga yo zate. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mukanda les Isaïe 60 premier. Isaïe 60. Isaïe 60 verset premier. Tenez ton token, tu veux te sabber. Esaïe 60, verset 1er. Bible le dit, lève-toi, sois éclairé. Ah! Bible le dit, tellement, Zala ya Kongenga, quand ta lumière est arrive, lumière y'a Nzambe yé, na midia lolo, tellement, Ngenga, tekate, lumière y'a Nzambe yé, na bida lolo yomu tozaliyo yamba limye telema zala ya kongenga yo zalimu ya nanzam na ba priyere nde mutangengaka na lo sambo nde mutatelema kap na lo sambo nde limye rekota kap na midia lolo lo sambo ndayabe yo sala yenge ngisa fina yo yenge ngisa ndaku na yo musala na yenge nga libota na yenge nga ngenga ya ya. Lève-toi, sois éclairé. Car ta lumière arrive. Ta lumière arrive. Sois éclairé. La prière, nous allons éclairer. Dans le sang, nous allons éclairer. Na kolukanda mbende lumière koya. Lumière koya nanjala ko tonga te. Lumière koya nanjala ko finga te. Lumière koya nanjala kindumba te. Lumière koya nanjala ya kindoki te. Mais lumière koya Nanjala ko lukandam. Telema na midi lelo. Telema na tongo. Telema na midi. Telema na pokwa. Telema na priye. Telema na sacrifice. Ndoko za l'éclairer. Telema ya ya. Telema na yo. Soko telemi mandoko ko kima. Soko telemi mandili mabe ko kima. Soko telemi malade ko kima. Soko telemi pauvreté ko kima. Soko telemi. Yaya, okozwa mikanda. Soko telemi, makamba
de kosimba na vie na yo. Sois éclairé. Car ta lumière est arrive. Et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Gloire en Nzambe. Engenge liyo. Yom to luka kanzam. Yom to so banga kanzam. Yom to tambo la kanako banga kanzam. Et la lumière de Nzambe engenge liyo. Et quitte le sikozali. Na prière lelo. Lumière Nzambe. Engenge la yo. Et quitte la yo. Miracle Nzambe salma la vie na yo. Sois éclairé. Na midi lelo. Na 12h lelo. Et ya miracle salema. Sois éclairé. Na vina yo, sois éclairé, na ndaku na yo, sois éclairé, bando kinoso, oba koyera butu pera moi, baza le éclairé na vina yo, omono bango, mise fongwama, matoye fongwama. Nzamba peso ba capacité, ya ko monte likolo bango. Nzamba peso capacité, oza contrôle la domination. Mutu moko te ndoka za contrôle na vina yo. Tango za éclairé, yo ndoko za contrôle bando kinoso famille. You know the control libota nyoso. You know the control musala. You know the control. Yabisika nyoso lokota. Bible lobi. Esika boko nyata. Eko pesa mela bino. Avec lumière Nzambe. E pesa mela yo. Avec lumière Jésus Christ. E pesa mela yo. Sois éclairé. Car ta lumière et arrive. Koutou moussou souté. Quand Jésus Christ Nazareth. Soko telemine la prière. Ndoko za l'éclairé. Si vous avez la prière, des lumières goya. Si vous avez la prière, mutu moko ta ko telmela yo. Mutu moko ta ko telmela yo. Mutu moko ta ko bundisa yo. Ata bitumbe ye. Ata bandoki ba ye. Ba ya yo ba faiblir yo. Sokoza li, sokoza la lumière. Sokoza éclairé ba ko longa yo te. Ba ko bundisa yo te. Ndamba lo la ko talisa yo. Ako fongolo misu tala. Noko moko po yazala misu kindoki. Atele misu misu na vina ye. Moto na Nzambe ko tumba misu wana. Ako kufa. Ako kufa. Ako kufa. Zale klere na vina yo. Et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Gwara Nzambe et telemi likolo na yo. Eza na butu eza na moi. Oza lumière. Na butu mutu a telemi la prière. Mutu aza éclairé, mutu aza éveillé. Mutu Nzambe ngengisi. Yaya eza na moi. Ata olali. Ata makambozeme. Ata moni. Mutu aza na yako lamuka na molimo. Yaya. Ata oza na faiblesse. Lumière oza gana ndaku na yo. Lumière oza na banzela na yo. Mutu ino sa telemi na ndela na yo. Et les miens qui la yé. Atola, Nzamba tel isa yo lo lenga zali. Forme nyo sa za. Ataya kan andena mpuku. Ataya kan lo lenga nyama. Ataya kan lo kola no lenga nyau. Nzamba lo la tel iso. Po les miens kiti nanda kuna yo. Les miens kiti na vina yo. Les miens Nzamba ngenge li yo. Nzamba ba dimension. Bete la Nzamba boko makasi. Bete la Yesu maboko makasi. Nzamba liansa pambo la yo. Tonito sambe la mase mon frère. Tonito sambe la. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Papa nango zaliza. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Zoki bango kalibo tabakangaki Kataba umbu na sale la bango Zambe nanga katiglokashe Chikanga ino tautolaye Yahweh, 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 Yahweh Yahweh, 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 Yahweh Yahweh, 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 Yahweh Papa nango zali Zoki bango kia fami batangaki Katakindumba na sale la bango Zambe langa kati blokaje Chikanga ina yemberai Yahweh, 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 Yahweh Yahweh, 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 Yahweh Yahweh, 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 Yahweh Papa nangoza Soki bandoki ya fami baka nga kinga
Kataba umbona sale la bango Dambelanga katu blokaje Tikandai atatolai Yawe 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 Papa nabo Oyema na midia lelo Seyo Yesu Masia Na libota nanga Seyo mwana na nzambe Natalelio Yesu elonga nanga Natalelio Yesu bika mwana nga Yemba na mbomo ilanga Seyo Yesu Masia Na libota nanga Seyo mwana na nzambe Natalelio Yesu elonga nanga Natalelio Yesu bika mwana nga Bandako pambo la nzambe Bandako elevele Jesu Christ Bandako neto la ye Namba lola pambo la ma Yesu Masia pambo la ma Na midia lelo Totombo liye Totombo liye Yawe tombo ma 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 Na midia lelo Na tombo liyo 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 Yesu yo tombo ma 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 Na tombo liyo papa Na tombo liyo le roi des rois Yawe tombo ma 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 Na midia lelo Na tombo liyo Na midia lelo Na tombo liyo Na midia lelo Na tombo liyo Le roi des rois Yesu tombo ma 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 Na midia lelo Na tombo liyo Na tombo liyo Yawe tombo ma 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 Mosusu azato Lokola yo papa Lokola yo yawe Na tombo liyo papa Na tombo liyo le roi des rois Na tombo liyo papa Yawe tombo ma Yawe tombo ma Onote Jésus Christ de Nazareth Ndamba pambola yo mase Ndamba pambola mon frère Prière le nom monte de prela Prière le nom monte de prela Aimez commenter Et la prière pour na yo Yaya Foto de la kolamuka Olo senga Ma wananja Et ça obligatoire Koba na tombo ti pokwa Osumuki Na makanisi Osumuki Na koyina Osumuki Na oyo nyo sosali koba na tombo tito koma mida lelo Yaya Nzamba lola yo kile biso mawa Nzamba limbi sabiso Toza sanse Ya ko senga ma wananja Tango nyo so Na ba vina biso Na wamo ina biso Ma wananjambe na vina biso Nzamba yo kama wa Bible lo bilo sama muto masum Avato senga, avato kwesa, avato detri Il foto leka na Na confession Foto senga ma wananjambe Bible lo bilo sama muto masum Eza kama kena mato yanjambe Senga ma wananjambe Lo wananjambe yoke langai Alobi venez vous tous qui êtes fatigués, chargés Et moi l'éternel Je vous donnerai du repos Nzambe muta pesa ka repos Nzambe muta mima kama sum Koko nipo pesa ngopa mutute Lele nzambe Loba nzambe na kokite Na ye pana yo Mutu moko ta kokina sana mokilo Yesa la nga mutu natuwe mayo na priye Na kokite Tozali bato Nzamba lola yo kamawa Tomonde nzambe toba lolo Mawa na yo papa Mawa na yo le roi de roi Yesu yo kamawa Yesu yo kamawa Mawa na yo papa Mawa na yo sopana Mawa na yo le roi de roi Mawa na yo na bomo inandai Yawe nzamba lola Yo kelanda mawa Mawa na yo sopana Mawa na yo sopana Mawana yoso panam, mawana yoso panam, mawana yoso panam, mawana yoso panam, yawe, yo kama wam, mawana yo papam, mawana yo lo roi de wam, mawana yo lo roi de wam, mawana yo lo roi de wam, sopela mama wam, na midia lelo, mawana yo papam, yoso panam, yoso panam, yoso panam, yoso panam,
Chopa ma wana yo papa. Ma wana yo papa. Ma wana yo le roi de roi. Yesu chopa ma wa. Na vina ndai. Na kotonga. Na koyina. Na koboma batu. Na kolongula baze. Gamba lola. Ma wana yo sopana. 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 Na bomo inangai. Gamba lola. Na koyina. Na kotonga. Na makanisi. Gamba lola. Yoka mawa. Yo kama wa, mawana yo papa, mawana yo na vina ngai, soperanga mawa, mawana yo sopana, mawana yo sopana, mawana yo sopana, na vina ngai, na bomo inangai, ngamba lola, mawana yo papa, mawana yo papa, mawana yo le roi de roi, mawana yo sopana, na bomo inangai, soperanga mawa, le roi de roi, le tout puissant, mawana yo papa, mawana yo le roi de roi. Yahweh sopa mawana yo, na vina ngai, na yomo inangai, onote, Jésus Christ de Nazareth. Bien aimé, Jésus Christ a pambola yo. Nzamba lola pambola, nzamba lansa pambola yo. Tedo senga le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang de sanctification, le sang de purification, aimé commenter, le sang de Jésus Christ, le sang de l'agneau, et purifié. Elongo la maloba, elongo la molini, elongo la botutu, elongo la nyosha mwende tenebe, tobele makena mwana pate, le sang de sam, le sang de l'agneau, le sang de Jésus Christ, yeso kola vina ngai, yeso kola amko, na midia lelo, makila mwana mpate, makila mwana mpate, le sang de sam, le sang de l'agneau, makila Jésus Christ, elongo la botutu, elongo la mbindo, elongo la blocage, elongo la nyosha, ya mbindo na vina ngai, Makila na yo, le sang le sang, le sang le sang, le sang le sang, le sang le sang, prie, le sang le sang, le sang de l'agneau, le sang de Jésus Christ, makila na yo papa, makila mwana mpate, makila na yo le roi de roi, makila na yo le roi de roi, makila na yo le roi de roi, yo longo la mbindo, yo longo la mbindo, na midia lolo, bela lo sambela, makila na yo, makila mwana mpate, le sang de Jésus Christ, yo purifié amko, na mvina ngai, yo longo la botutu, yo longo la mbindo, yo longo la nyosho, ya monde tenebre, yo longo la salite, na mvina ngai, yo longo la botutu, le sang le sang, le sang le sang, le sang le sang, le sang de l'agneau, le sang de Jésus Christ, le sang de purification, le sang de sanctification, yo sanctifié ngai, yo purifié amko, yo purifié makanisi ngai, yo purifié njoto ngai, yo purifié makanisi ngai, yo purifié kindumba, yo purifié kolula, yo purifié kindoki, yo longo la salite, yo longo la bototo, na midia lelo, makila na yo, makila mwana mpato, le sang de Jésus Christ, onote, Jésus Christ de Nazareth, bete la yesu machia mbo kumakasi, Ozo senga le sang de Jésus. Elo la ba marque nyos. Ba marque a gindoki. Semas ba caché. O ba beta semas a gindoki. O ye tambo la kanayo. Ba beta ba caché na vina yo. Ba beta ba sinatira gindoki. Ba so. Ba beta ba marque nyoso. Ba beta ba kai. Na vina yo. Ma kila mwana mpate. Eza capable. Ya ko kwesa ba kai a gindoki. Ya ko longo la ba sinatira. Ya ko longo la ba caché. Ya ko longo la ba so. Oba beta na makila na maya njoto na yo na komba Yesu Masia tobeka mboko makila mwana mpate makila mwana mpate yepo sabetai yelongola baso yelongola basinati ya kindoki oba beta na njoto na ndai na bomo inangai le sang de Jesus le sang de l'agneau makila na Yesu yelongola papa yelongola bekai yelongola nyoso ya monde tenebre le sang de sang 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 au nom de Jésus Christ makila na Yesu Masia makila mwana mpato yelongola bekai yekwensa basinatira kindoki oba beta oye tambola kanangai na makila na ngai bapebe control na midia lelo makila na Yesu yelongola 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 au nom de Jésus Christ de Nazareth makila na Yesu makila na Yesu au nom de Jésus Christ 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 au nom
l'esprit de révélation, l'esprit de Dieu puissant. Moi, je suis dans ça. A kende kongengisa. A ngengisa vina yo. Ope la moto. Na midia lelo. L'esprit puissant. L'esprit de Dieu. L'esprit yanzambe. L'esprit di Dieu. Moi, je suis dans ça. A konza nzoto na yo. A tambola na yo. Ape la moto na pulia lelo. Moi, je suis dans ça. Moi, je suis dans ça. Moi, je suis dans ça. L'esprit de Dieu, l'esprit de Dieu, molimo santo la zab, pela moto, pela moto, pela moto, na media lelo, na pela pela, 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 moto pela molimo, na vina ngai, na bomo ngai, moto pela, moto pela, moto pela, moto pela, moto molimo, e pela na vina ngai, ndio na zo beto maboko. Moto na yole roi de roi, moto molimo, e pela na nzoto na ngai, na vina ngai, na bomo ina ngai, na pela moto, molimo santo na ngai, kitana midalelo, kitana midalelo, yako ngengisa ngai, yako tambusa ngai, yako mema ngai, na profonde, na kombo Yesu Mashia, molimo santo na ngai, pela moto, pela moto, pela moto, pela moto, pela moto, pela moto, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Opeli moto ya. Opeli moto na midale lo. Opeli moto na midale lo. Réveille côté na vina yo. Réveille côté na ndaku na yo. Ozo beta maboko. Tobandi kwa take. Moto nyo sa kota molili. Na vie spirituel. Na bomomo ina yo. Oya la isa opongi. Oko ko sambela te. Ozo benga na molili wana. Oya ya ko tufe. Oya kote tufma. Nandoto la nana lili nyosho papa ya monde tener ya monde tener ya monde tener na bengani ambo na bengani ambo na bengani ambo we bi make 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 ambo na bebi shango na detri ambo bolili akindoke bolili akindoke we bi make ambo na bengani ambo na bengani ambo na bengani ambo na bengani ambo. Au nom de Jésus Christ, oye kota molili, na vina ngai, na bomo ina ngai, bena beta boko, na midia lelo, ye bime kende, na bomo ina ngai, bime kende, na vina ngai, na ndaku na ngai, na libana na ngai, na bomo ina ngai, o molili nyoso, e kota molembu, na kwa walisoko sambe la te, ye bime kende, ye bime kende, ye bime kende, au nom de Jésus Christ, ye bime kei, au nom de Jésus Christ, molili nyoso wane bimeke. Mutu nyoso ba pesa mission. Ala iso pongi. Mutu nyoso za la ndoki ya fami. Ya kache. Adana village. Parke siko salaka. Udaka mutu zo bile. Mebe tufa yo. Oye ba pesa mission wana. Ya yana midia lelo kwa ya kufa. Mutu ketu taye. Asa la cash na vyon. Akoma koka na velo. Na kombo ya sumasiya. Motono do pesa mission. Aye tufe vina yo. Abunisa vina yo. Yaya kwaya kufa. Ata na ndako kwaya. Na ndako skalia kwaya. Akata presite. Mutuke tuta ye. Tobeti omokutu mandrinta. Motono so. Ba pesa mission. Pona vina ngay. Priyo, priyo, priyo. Priyo, priyo, priyo. Reveille spirituel do kota. Reveille spirituel do kota. Reveille spirituel do kota. Akwaya kufa. Akwaya kufa, mutu katu taye, ata la kash na vyo, ndamba lola, onore jese kisho, alala kela mukate, oye tufaka vina ndai, oye tufaka vina yo, na yeba na yeba ete, na yeba na yeba ete, aza la mwasi mukoro, aza la mubali mwasi, aza la muke mukoro, na yeba na yeba ete, aza la kotabo tata, aza la kotabo mama, oye tufaka vina ndai, ndamba lola, aza la kamarad, aza la nche partener, aza la mwasi mubali, aza la mutoto yeba naka, aye tufa vina ndai, na nana gendoke, na kacho, na mshala, akwe ya kufa, akwe ya kufa, akwe ya kufa, oba pesa emisyon, aye tufa vina yo, akwe ya kufa, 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 Bible lobila mukandana, Ephesians chapitre 5 verset 14, réveille toi, toi qui dors, relève-toi d'entre les morts. Yaya, bâton n'y a pas de l'ouvrable au maillot.
Batonyo je balo ninga mena na liwa. Balobi relève toi dans tes morts. Nani wazo ninga mena molimo na yo na liwa. Nani wazo ninga ko na cercle. Cercle wala va préparer esprit de mort. Et pa kota ye moko. Na ajo ya yo. Oko kota na cercle te. Oko ma cercle te. Ya ya akota ye moko. Makambazo luke la yo. Eka nga ye moko. Ye moko abika ya mo. Au nom de Jésus-Christ. Priez, priez, priez. Esprit de mort, esprit de mort, esprit de mort, n'a détruit, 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 n'a Dandoto na yo, ape la moto, yemoka kufa, serke na ye, akota yemoko, na mijale lo, diburu na yo, akota yemoko, maboko zobeta, elofo mwana mwaburu, na kobres masuya, onote, Jésus Christ Nazareth. Yaya, oya zon lukaliwa, oya prepare serke, na vina yo, yemoka kota, yemoka kundama, Liburu na ye mela ye moko. Seke na ye mela ye moko. Aksida na ye etuta ye moko. Oyo neto zonu kapona vina yo. Elanda bango moko. Ozo fongola mabele. Ozo bete maboko. Mabele fongwama. Mabele fongwama. Ye mela bantu nyoso. O bazoke tufe vina yo. O batele mena putupe na moe. Bazo lingate ovanse. Bazo lingate otele mena priye. Bazo lingate bazoko moko tufe vina yo. Ma belle fongwama, bakota, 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 ma belle fongwama, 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 na midiale lo, na fongoli ba simetolo, ma belle fongwama, emela bango, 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 emela bango. Ma belle fongwama, eme la bangomoko, yamba lola, afongo la ma belle, bakota bangomoko, kakande ngwa lebo msamaburu, bakota bangomoko, ma belle, e fongwama, bakota, na ma belle la bango, bakota na mburu la bango, gamba lola, ma belle fongwama. Au nom de Jésus Christ, osa la prier, ya récupération. Osa la prière récupération. Osa récupérer vie de prière. Osa récupérer vie, y a réveil. Osa récupérer vie de prière. Osa récupérer vie de réveil. Oh ba yibaki na Satan. Ba yibaki pa bandoki. Ba yibaki pa ba camarade. Ba yibaki pa mwe pa mobali. Ancien partenaire. Bo kamora na yo vie de prière kota ilala. Oh nyosa a koti sa mabena vie na yo. Osa récupérer vie de prière. Ozo récupéré vie à réveil. Nanjote na mandako récupéré. Mandako récupéré. Mandako récupéré. Mandako récupéré. Vie de prière. Na récupéré yango. Na midia lelo. Na bandiko récupéré. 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 Réveil na vie nandai. Bola muki na vie nandai. Nandako nandai. Na musala nandai. Na kotisi yango. Au nom de Jésus-Christ, réveille côté, na vie n'angaï, na bobo inangaï, na côté réveille, na côté réveille, na côté réveille, na moussala n'angaï, réveille côté, na récupérer un mot, na récupérer un mot, au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, tu t'es la sixième mot. Osons récupérer les pambolinaï. Autant voilà l'isaka, bisous pongi à pongi spirituel. Bayiba kana mapambole. Bayiba mbongo. Bayiba toile. Bayiba vina yo. Onyoso bayiba na vina yo. Tobandiko récupérer yango. Bayiba santé. Bayiba nyoso ya vina yo. Pon ba distere yo na santé. Okoma ko bela bela. Bakoti kilo. Onyoso bayiba santé récupérer. Onyoso bayiba mbongo récupérer. Onyoso bayiba élévation récupérer. Voyage récupérer. Mikanda récupérer. Bandote mabe rekipe. Ono jwa tindele ba yiba bandote malamu. Batindele bandote mabe ya kufa. Okume kubanga bandana butu. Bandako rekipere sante. Bandako rekipere vi.
banako récupérer mbongo, banako récupérer voyage na vie na yo, banako sala prière ya récupération na banako récupérer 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 santé élévation stabilité na banako récupérer o nosso bayiba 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 na kimia na za na kimia te na banako boto lango na midia lelo na midia lelo na lo samba lelo na récupérer yango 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 santé na ngai mbongo na ngai musala na ngai voyage na ngai élévation na ngai na récupérer yango na récupérer yango na récupérer yango au nom de Jésus-Christ de Nazareth betela Yesu maboko makasi nzamba lona za lokombo masai mon frère te lo danda victoire toi fa come on victoire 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 betela Yesu masai maboko makasi betela le roi des rois maboko makasi betela le tout puissant maboko makasi betela Yesu masia maboko makasi ganga loba Jésus ganga Jésus loba Jésus pour la troisième fois ganga Jésus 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 est sauveur Jésus Christ a zongisi makambo nyonso na vie na yo o bayibaki o ezalaki détruit o nyonso babotolaki vie de prière na yo zongi réveil na vie na yo koti oye nyoso bayibaki ya vie na yo kozanga kobondela nzamba zongisi yango au nom de Jésus Christ de Nazareth nzamba pambo la bino nzamba lola pambo la bino merci na marikonga beya merci na marlino merci na mama Colette Kalo merci mama Isabelle merci mama Colette Kalo merci mama Isabelle merci mama Bibish merci nabino nyoso obozalaki ya kolanda mari kongabea ndawa pambola yo mama Liliane mama Liliane ndawa pambola yo ndamba pambola bino bino nyoso obozalaki ebele o nyoso obozalaki connecté rita rita lufu ndamba pambola yo ndamba pambola bino nyoso obozalaki ebele nzamba lola apambola se lisi nzamba pambola mama na biso nzamba pambola mama Thérèse Lako nzamba pambola mama Thérèse le Fankenda nzamba pambola bino ya Toga Makenda nzamba pambola papa nanga évangéliste Michel Kutu nzamba alliance apambola bino nzamba lola ate apambola mama Thérèse Lako nzamba lola pambola mama Colette Kalo apambola mama sera Alice nzamba pambola bino nzamba pambola nzamba pambola bino vema ozalaki ebele makasi nzamba lola pambola bino na prière oyo miracle salami nzamba lola so contribuer massivement pour na prière nzamba lola pambola bino nzamba pambola batunyo zo pesa 500 2000 $1,000 200 bible lobi la mec qui donne c'est le seul qui c'est le seul qui reçoit batoni to zo pambola musala ndam ba soutenir pour na chaque parcelle ce que église mère de Jessica bozanga te sika ndamba ko tiela bino akoso ba vina biso akoso ba bina vina bino na stabilité ndamba pambola bino me ka nzambe na badimi lo fran pour na kosunga musali na musala na yeke ndele boso ndamba lola kozanga te ko pambola ta pesa na lupango pesa biso yango nzamba lola ko visiter akosala makama ebele pesa po église la nzambe zo lupango ekozala malamu makasi tozana obo pesa ka eyaka ekomaka eza quelque part to bombe ngo toko kizala ka montant otozana ngo posa to sombela nzambe lupango église ezo adresse nango fix wana soki bo pesi nzamba lola pe kozanga te kosunga bino kosala bino makama minene ko protéger bino ko batela bino vraiment nzamba lola pambola bino soki nzambe akomiyela te tokutana mukula lobby bye bye.